Yeah!
sur la 3W Radio Télévision Lissolo. Il y a solo Radio Lissolo, ils allaient na sango ya mawa ya kopesa na bandeko nyo surtout oyo bafandi na kati na mboka ya Allemagne. Pe na bandeko oyo bafandi na kati na mboka ya Europe mobimba. Tozali na pasi munene pamba te toyiti kobungisa oyo ya biso pasteur Eva Kawa. Eva Kawa azali pasteur moko munene oyo a évolué mingi na ville ya Duren. Yende autaki kozongisa molimo epai ya Nkolo Nzambe wuta le 6 février 2014 oyo nde Nzambe a biangaki ye. Ya solo Radio Lissolo tozali ko interpeller na ba ndeko nyonso tu oyo bazali na Allemagne oyo bazali partout dans le monde entier oyo boyebi ndeko na biso na kombo ya Eva Kawa oyo azali pasteur na église ya Diren ya apôtre Mavin. Solo bandeko bo meka ko contacter Radio Lissolo soit bandeko boyebi église wana bo benga mpamba te bo kende ko partager mawa elongo na bandeko lizwaka moto lizwaka bele nzetete bandeko nyonso tu bazali na besoin ya ko kende kuna mpamba te mokolo bako kunda nano epesa melite mais lundi nde boko yeba ba information soki bako kunda eka pamba te lundi nde bako kende ko kutana mpona ko bongisa makambo nyonso tu nde ko pesa communiquer direct. Voilà Radio Lissolo nde eko pesa bino message oyo nde bandeko nyonso tu balingi ko kende kuna na église ya apôtre Mavin kuna na Diren ezali na avenue Velner Strasse numéro 45 et puis code postal na ezali 52 349 Diren nde yango ebokomona na site na biso pe na liboso yango wana bandeko nyonso bokende po na kokabola mawa. Ya solo bana na Nzambe tolela te me tozalobela esengo pamba te ezali contact na yo na Nzambe yeba ndenge nini mitamboli mpe mokolo na kufa biso tozali kolela me ndeko azali kokutana na Nkolo Yesu Masia mpe kuna nkembo na nkembo bongisa relation na yo na Nzambe. Ya solo ezalaki ya bino DSV Diana sur le photo de vos pertal nde tokutani lisusu bo komesengi. Merci, bye bye.